Oui, papa, on s'entraînement les vélos. Quand on est en sous le kit trop, tu sais, en sous trop, tu dois susciter le stock vélo là. Là, tu as mis celle là dans l'entraînement les vélos. Ngana telemi na kati ya litrin au Seigneur na kokate kokisanga na moma oyo nini yaka na tango oyo seplisaka monguna te po liloba na yo Seigneur ebetaka monguna ezokisaka etobolaka ebomaka pe na tango oyo ngana sengi présence na yo ya kolobela ngai na tongo ya lelo ngana telemi liboso bana na nazali propreté Seigneur mais na sengi assistance na yo pesanga makasi longola d'interprétation particulière oyo ebimisaka biso hors sujet na kati ya liloba na yo bitumba nyonso eyaka na ntango oyo Seigneur na telemeli yango ezanga nguya zala 600 du début jusqu'à sa fin zala nzambe na kombo na Yesu Masiya ba oyo pe bayekati na esika bayoka bakanga pe basalela yango elekala kwa mopepe te makila ya mwana mpate oyo sopa na ngomba Golgota yango nde racheta biso ya un grand prix esila kodeverse kati na esika oyo esokola mbindo nyonso oyo elali na babongo ya bato oyo elali na minoko ya bato oyo elali na makanisi ya bato ezala mosika na kombo na Yesu Masiya banda na biso ebandeli peti suka tosimbama epai na yo na kombo na yo Yesu nde tolobi amen amen bana nzambe teme na biso ya lelo to moboku oyo tozosala na mokolo ya lelo ezali où trouve-t-on la paix tokozwa kima epai wapi alleluya tozotanga makomami oyo na mukanda ya 1 Pierre 2 verset 11 tokoleka na Matthieu 16 26 tokoleka na Jérémie 9 5 tokoleka na Hébreu 13 17 pour une meilleure compréhension pour la bateau balandi malam te 1 Pierre 2 11 Matthieu 16 26 1 Pierre 2 11 Matthieu 16 26 Jérémie 9 5 pardon 16 verset 26 Hébreu 13 17 amen hein? Amen tozosalela epai wapi tokozwa kimia toza na esika mosusu te oyo tokoki kozwa kimia bobele kaka epai na Yesu Masiya tozotanga makomami na Nzambe bandeko ya bolingo bozali lokola bapaya awa na mokili bongo nasengi bino bokeba na baposa ya bomoto oyo ebundisaka mitema na bino alleluya tovandi na kombo na Yesu awa liloba na Nzambe ezoteya ngai na yo Polo awa azoloba na bahebreu alobi boye bandeko na ngai bozali lokola bapaya toza lokola bapelerin toza bapassager na kati na mokili bongo nasengi na bino lelo ngai nde nakomi Polo nazoloba na libota ya Kana amen bokeba na baposa ya bino ya bomoto oyo ebundisaka mitema na bino alleluya tolongwa na baposa ya nzoto oyo ezali ya bomoto oyo ezobundisa bomoi na biso tolongwa po eske balobi ke
tokozwa kimia epai na nani? Tokozwa kimia epai na nkolo ye Yesu. Totiki mabota, totiki bandako, totiki ba famille, totiki ba préoccupation, onyo tozalaki na yango. Mais tokoluka kimia epai na nkolo ye Yesu. Totika ba posa wezo bundisa biso. Oya bomoto. Tolongwa na ba posa wana. Tolata Yesu kati na biso. Puisque yende mopesi kimia. Yende mutakolakisa biso nzela. Otokoki kolanda. Amen, hein? Amen. Mususu azaliti. Tokanga masena Yesu wana. So totali tobakisi muke po tosuka tina tie na 12. Hein? Bozala na bizaleli ya malamu na miso ya bato bayebi Nzambe te. Bana na Nzambe. Biso bato toyambi Yesu lokola mokondi pe mobikisi. Tokoluka kimia epai na Nzambe biso tozwi kimia. Tolakisa pe bizaleli na biso ya malamu na ba oyo bayebi Nzambe te. Biso nde bato tokomema bango epai biso tozwili kimia. Alléluia. Amen. Tozala bato ya bongo na bongo te. Tozala solo bana na Nzambe ya solo. Oba yambi Yesu lokola mokondi pe mobikisi. Tobima na makambo ya kala. Tango tozalaki na makambo ya kala tosalaka mokili. Toyebaki Nzambe te. Mais lelo toyepa ina nkolo. Nkolo alakisi biso nzela. Tolongwa na baposa wana oya bomoto. Tolata liloba na Nzambe kati na biso. Tolakisa liloba oyo biso tozwi. Na ba oyo nano bayebi Nzambe te. Bazana na mokili. Nano babongoli mitema te. Tokende to rachete bango, to ramene bango ba ya awa. Epai na nkolo. Pote bango pe bazwa kimia. Poso to tali mabota mingi. Kimia ezate. Pona nini? Kozanga Yesu kati na bango. Alléluia. Amen. Alors biso foto rachete ba milimu wana nyonso. Lokola Yesu asombaka biso na mutuya na makilo yoso pona ngomba sengeli pe biso to se sacrifier pona batu wana to ramene bango ba ya epai na Yesu pote bango pe bazwa kimia. Amen, hein? Amen. Boye ata bafundi bino ti ete bozali bato mabe bakomona misala na bino ya malamu. Alléluia. Amen. Ndeko nanga ozaka na susite bazotonga bango kuni bakenda kuna babongwana boye na boye moto ayebi Nzambe te amonaka bolamu ya Nzambe te. Epa na ye mabe ezali malamu, malamu epa na ye ezali mabe. Donc yo nde moto yambi Yesu, yo nde moto kobongolisa ye, yo nde moto komema ye epai na nkolo po aya kozwa kimia. Ye azaka moto kibuli. Donc azaka moto akende gauche droite. Donc mpepe et emportera ye kaka. Donc memaka ye kaka bisikeni babwake na nord, babwake na sud. Donc aza moto moko azotepa le kole bale. Mais yo moto ozwa kimia. Osozwa kimia epai na Nzambe. Kende olongola moto wana na mulili oyo esika ye azali okomisa ye na pole. Alléluia. Amen. Lakisaka misala ya malamu en tant que ozali mwana na Nzambe. Lakisaka misala malamu. Misala na malamu yango kobotelo mbuma. Yango nde kopesa yo kimia. Yango nde kopesa yo kimia. Bongo bakokumisa Nzambe mokolo ye akomilakisa na bango. Alléluia. Ndeko na ngai kolongola mutu na bowumbu ya Satana. Tango akoya koyeba vérité ya Nzambe azwi kimia na mukolo totatolaka te tolobaka ngai neti nga ndenge naza boye nga nazalaki ambianceur kosakana te na boya toli tata loba mama loba nayoka mutu te nazalaki moto ya baambiance me mutu ateya ngai ezali mwasi eza mobali te. Ser nanga ti lelo na bondelaka Nzambe mpo na ye po alongolanga na molili nga bateyanga na mwana mobali te bateyanga na mwana mwasi. Me ntango naye koyeba ke tata mama oyo azala koluka mpo alongola ngai na esika nga nazalaki nakumisaka Nzambe. Tina lelo oyo nalobaka Nzambe pambola
mama wana soki yete bolengo boyeba ngate mesi na kufa soki lelo bakulula lokwa baya mesi baboma na bango ngai mpo ngai nazolonga selembao nazokende kosala ambiance na bon marché nazolonga bon marché de 1h du matin 2h 3h na selembao baplace mosusu nazobeta makulu wana kisasa ezalaka malamu meti lelo bakuluna baya mesi na kufa me lokola balongola ngai na mbindo nga nazalaki na yango balakisi ngai esika ya kimia na melima ya kimia naye komona ke Yesu azali mokonzi mpe mobikisi et puis azali maître de temps de circonstance donc azali nzambe ya solo ya apesaka kimia na mutu oyo azangi kimia lelo nakoma na kimia lokola nayeba liloba na nzambe ndenge natelemaka boye nazalaka na esengo makasi ya kosalela nzambe bongo ndenge nzembo bana bayembaka mama nini yango akopekisanga natika Yesu oyo nani yango oya koloba nanga ke lukombo kosambela lisusu te eske nakoyoka ye na bisengo aboyi yende nani akouta wapi mpona nini nasi nazwaki kimia nga nalukaki yango mpo nazalaki préparé dès l'enfance ntango nazalaki mwana moke na libuma mama nazalaki pointe ke ata osali kasi ti okosalela ngai lelo natelemi nazosalela nzambe seke nakoma na kimia ngai desi na prépara nzela nayebisaka ta na libota na ngai ngai nazalaka na soma famille te mpo famille na ngai monene ezali lelo ata nakufi na ngai nakokundama na ngai mpo libota na nga ezali naka na ngai na somo te mpo deja nasi nazwa paro ya ngai nakoma na kimia yango na bana na nzambe toluka kimia epai na Yesu toluka kimia epai ya bato ya mokili te amen toleki toke na mokanda ya Matthieu 16 26 Matthieu 16, 26. Elobeli ngai na yo boye. Ata moto azwi bomengo nyonso ya mokili mobimba. Eloko nini azwi soki abungisi bomoi na ye. Ndeko na ngai. Otalaka o ba boss. O ba nini. Otalaka bango te. Wana babenga on vanité de vanité. Ekoleka. Niveau. Soki ya nini. Kasi mokola kokende. Akomema na eloko yo. Kasi oyo ayebi nzambe oyo azwa kimia na nzambe ntango azokende azali pepele bomengo ya mokili oyo eza nango na litomba te bomengo oyo eleki bomengo ezali bomengo ya nzambe mpo deja moto oyo aza na mbongo ebele yana betela boye mwa lisolo moke nazosala ambassadeur na je crois na 1987 esika ngai nabandaki ministère na ngai 1987 nabandi ministère wana nazosala na The Way po bayebi The Way la voix internationale tosala ambassadeur pendant 2 ans mpona koteya bato biso basopela biso bama ya fufu balandisa biso bambwa basabota biso tokota lopango moko boye tata wana azotuna biso vous avez besoin d'argent azotuna biso soki na posa ya mbongo tata wana akenda azwa mbongo aya kopesa biso ndeko omoni batentation eza na mokili oyo batentation eza na makambo ya nzambe kozanga nzambe donc eza pasi tata wana ayeli biso na lere wana bazaire ayeli biso bambongo biso tolobi toza na posa ya mbongo te biso toye po topesa sango malamu tata wana abengana biso tobima tozwi nimero ne ya ndako tozwi na balabala tokei tozongi na siège na biso esika tozali kosala bapriere tokomi wana bondelaka kaka mpo na tata wana bondelaka kaka jour na biso mpe ya kokota terrain ekoti tokei terrain tozongeli lisusu tata wana amoni biso
ekomi boye lisusu azwi bakiti apesi biso liloba tozoteya kaka na 3 Jean 16 nzambe asala mokili atindela biso mwana na ye yesu kristo mpo ya kobikisa tobandi kotalisa papa wana toganya ye toganya ame wana toganya yango akoti na ministère abandi kosambela toyebi te lelo mpo mokili ekoma monene soki akoma niveau nini lelo matu samuel oyo bozoyemba matu samuel ngai na ye tosambela eglize moko matu samuel azalaki chantre akobeta game ye na ramo b na bumbu ngai na ramo a na selembao ngai na matu samuel tozokende ngai na ye na palais du peuple na concert tozalaki na baconcert musical ya ministère na biso bamatu samuel wana me tala matu samuel lelo akoma ndenge nini ngai naza ndenge nini akoma na élévation akoma na élévation ye wana akoma chantre monene ayebani mokili mobimba mpo na nini mpo azwa kimia aluka esika ya kimia me liloba nzambe elobi nini elobi soki ntango na yo nani ekoki te zela oyo ayese ekoka oyo ya ngai mpe ekokoka alleluya namviyaka na ngai ye te namviyaka ye te puisque ya ye ntango na ye eza do na ye lelo akoma pasteur me ngai mpe nzambe mpe alobi kende te nakoforme yo lokola ozwi kimia yo mpe kokoma lokola ye abetaka miziki ye ayebani nayebi te lelo tokeba da tanto plutôt soki akota soki asala nini mpo ayebana mpo anya kasi ngai mpa luka oyo naza na ngai na singa ngai mpe naluki nzambe oyo ya ngai mpo apesa ngai kimia ti mokolo élévation na ngai nzambe akoloba ke lukombo lelo kotikala so na place oyo ozali te nazotia yo esika mosusu wana eza mabongisi ya nzambe mpo lelo ndenge naza boye deja naza na kimia nalandaka oyo lukau alobelaka ngai natosaka nasalelaka ntango lukau azoprepare nga nzambe mpe nalola azosala nini azoprepare luka kimia epai na yesu kokende epai ya moto mosusu te Jérémie 9 5 tokena mokanda Jérémie 9 5 liloba nzambe elobi boye bazali kosala mobulu ya ndenge na ndenge bazali kobuka lokuta ndenge na ndenge bazali koboya ngai yawe moto nalobi boye toza bato ya lokuta tozali kosala lolenge biso tolingi tozobuka lokuta ozosala makambo moko ezali ke nzambe azosepela nango te me ntango bakotuna yo obuki no lokuta yo ozomona esika nalobaki ke malamu ekomi mabe ekomi malamu ndenge yo omonelaka yango kasi na miso ya nzambe eloko ebombami ezali te ye yawe alobi bazali koyeba ngai te tozosala toza bana nzambe oyo toyambi yesu lokola mokonzi mpe mobikisi me tozotambola en conformité te na nzambe tozosala l'encontre ya liloba na nzambe tozosala ironie tozotordre liloba na nzambe tozotambola sembo te na liloba na nzambe me mwana oyo azwi kimia na kati na nzambe bakritere na ye nyonso ifelakisa vraimen ke azali mwana na nzambe me mpo na nini toza yango ntango nyonso nazongelaka hypocrisie wana totika hypocrisie na vie chrétienne ndeko soki ozalaka bizaleli mabe lakisa yango epa bato bamonaki ozalaka no bizaleli mabe soki ozalaka mpe bizaleli malamu lakisa yango epa bato bayebaki ozalaka nani na bizaleli malamu mpo lelo ngai soki nayebi ke kingandi azalaka ne bizaleli mabe mwana apusa na pembeni na yo nakopusa na oyo aza na bizaleli malamu amen me yesu alobi ngai na yo toya koluka kimia epai na ye epai na yesu moto mabe azalaka moto malamu azalaka biso nyonso tozali kaka ndenge bokaboni epai na yesu ezalaka asangisaka biso nyonso alleluya yaka koluka kimia epai na yesu ndeko na ngai
kokende pa mususu te. Po tokende kosukisa na biso, tozokende na mokanda ya Hébreu. Hébreu tozokende na mokanda ya baebelo na verset chapitre 13 na verset 17. Awa liloba na Nzambe eteyi ngai na yo. Liloba Nzambe elobi boye, botosaka batambusi na bino mpe boyokelaka bango. Alleluya. Natuni moko na moko, eske bino botosaka batambusi? Boyokelaka batambusi? Nazotuna nga nalobi nalobi na nga te koloba, nalobi na nga te koloba po hypocrisie yango yangoyo. Po soki nalobi ke loba natosa kasi ye kutu obandi lokotonga, me ngai eza motuna nazotuna, eske botosaka basali ya Nzambe? Boyokelaka bango? Balobi réponse eza individuelle. Yo moko na kati ya motema na yo omipesa ya bilo bamuso bamonaka basali ya Nzambe lokola eloko te. Wana nani? Wana papa Lukombo kakazaka nani na matosi iya koloba na ngani nga kuna kobanga kaka pa Sami na banga mpe pa Lukombo, ye papa Andre nani, ye pa Jacques yango nani. Bazopeze te bango, bazopeze te solo. Oyebi ke mokona yoka phrase nini wana motema na ngai bebaka na ndenge moko, me nayebisi Nzambe nga bisimba motema, puisque biloko ya boye soki nazalaki na mokili mpo natatola ata moko mbata eza pasi po esalinga pasi. Toza peze te, toza solo. Ngai lumbaka solo na bio na solo mpo na nini? Manque du respect. Botosaka te, bozomona biso kaka boye, respect pa na biso eza. Me awa eza nga te moto nakomi, eza nde makomami na Nzambe nde moto elobi. Makomami na Nzambe elobi botosaka batambusi na bino, azala awa azala awa azala awa, il faut bopesaka ye respect. Po bango bato babatelaka bino. Tobatelaka bino na nini? Natuni ensemble tobatelaka bino na nini? Bongo botosaka biso te poani. Tango nyonso biso tozobondela mpo na bino, tango nyonso tozokota mabondeli mpo na bino, lingomba yemata, bana Nzambe babika, bana Nzambe bazala kimia. Eske nga na koya na ndako na yo ke nga na bondelaka mpo na yo? Me na kobondela l'ensemble puisque nayebi ki eza lingomba, nga naza motambusi, donc na kobondela dans l'ensemble. Losambo na nga Nzambe azoyoka yango. Alleluya. Tosalaka na bitidi tobangaka basali na Nzambe. Mokolo ezali Nzambe akotuna bango ndenge bazalaki kosala mosala wana. Biso mpe bakotuna biso, soki biso tosali ke toyina bino, biso tondiamba Yesu lokola mokonzi, tondima mbela ya Yesu. Yesu abenga biso, toyaki kozwa kimia, azwi liloba apesi biso, alobi bokende bosakola sango malamu, bobikisa babeli, bosambela mpona makambo songolo pakala. Tozosala yango, me soki tosali yango na ndenge ya ketu na motema, nani ya finga nga nakende kobondela mpona ye, ya sala ngai boye, Nzambe akotuna biso. Alleluya. Nzambe akotuna biso. Epa na biso distinction eza te, toponaka te, ofinga otonga osala nini, kasi oyeba ke ntango ozofinga makala moto na mutu ponga nazobondela mpo na yo. Me yo ozofinga ngai likambo te, me ngai nazobondela. Alleluya. Yango wana balobi ke luka kimia na moto nyonso, luka kimia na moto nyonso. Ndeko na ngai kolinga te ozala mburbe na bamikumba na kati na yo Nzambe, na kati ya bomoi na yo, eza mabe makasi. Nzambe asepelaka bongo te. Alleluya. Nzambe atindela biso mwana likinda oyo ayaki kotia kimia na kati na mokili. Kimia wana yango nde mpe biso mpe tozotia kati na mabota ya bana na Nzambe. Alleluya. Totosaka basali na Nzambe, tobangaka bango. Nzambe akotuna bango ndenge bazalaki kosala, bosala ete bakokisa mosala yango na esengo, kasi na mawa te. Soki te yango ekomemela bino bolamu ata moke te.
yoka ya suka balobi mosala oyo biso tozosala tosala yango na koyimayima te mpo yango nde nzambe akotuna biso na ntango ya suka. Epuis soki biso tozosilika, soki biso tozotambola na bainquiétude na kati ya mitema na biso, bozala sirke bino bokotikala kozwa eloko moko te. Tokobondela mpo na bino, me nzambe akoyanula te. Akoyanula te. Mwana nzambe soki ozalaka na habitude ya kofingaka bato basali na nzambe, banda lelo abu tika na bondeli yo na kombo na Yesu. Eza liloba nzambe, eza ngai te. Eza liloba nzambe, yo moto olinga kotonga basali ya nzambe. Moto nyonso oyo abondelaka mpo na lingomba, moto nyonso oyo atelamaka liboso ya nzambe mpo na kobondela likambo songolo pakala, tozobondela mpo na mokili. Eske kimia ebanda okota te? Ezokota. Eske nzambe azoyandela biso te? Bongo soki tobondelaki te, soki tokabaki mboka yango na maboko ya Satan, eske toloni tolonga? Me nzambe afongoli, apesi Félix donc sagesse na intelligence pour la diplomatie, pour to réussir. Biso ba oyo kimia déjà accord basinaki vendredi. Sike tikali makambe ko kenika male. Ndenge nini bakolongola bango, babengana bango, batikela biso kimia. Badali bazosala makambo basali na nzambe. Yango balobi ke tosaka basali na nzambe. Yo mito zana habitude ya kolobaka mabe na basali ya nzambe, banda lelo tika. Ozwinga na problème, yelanga lobelanga. Lobela ngai, kasi na yoka mona bato mosusu te. Wana ozosala, eza nango pamba. Donc, tokozwa kimia wapi? Kaka epai na ye na Yesu. Ye nde mopesi kimia. Epai na ye, miliki ya malili, na potopoto wana, batia vanille, bazwi pena donc sukali katikati ya verre, bazwi miel batie, avocat pembeni, lipa, manteka pe ezali, luka nyonso oyo eza kati wana kolia ni kozwaki ndeko na ngai. Eza nde liloba ya nzambe oyo ngai nazopesa bino mokolo ya lelo. Tobwaka yango te, tosalela yango, puisque nzambe aza na bomoi. Alobi na biso te koluka kimia epai na ye. Tika ete nzambe apambola moko na moko na liloba oyo tozela komba lelo.